Ye maa trop. Boye nde komolaka. Oyi ke maa trop. Aolakisa nini? Ah rien. Aza oza ozwa nyonso te. Aolekisa l'air. Omoni fo ofina bouton wana ya rouge. Soki ezali bongo c'est bon. Soki eza te onyokola nzoto. Donc onyokola nzoto trop. Nazalaka mare kombo. Ebo elongwaka. Elongwaka yango. Elongwa. Bon. Simba simba kaka to. Toke na biso. Ekataka. Ekataka. Eh, lizipa mai kotobo. Hein? Tosomba mpe pot de fleur. Wamba teka ngo combien? Awa eza bato oyo batiki 10 dollars. 10 dollars. Eza bien. Oh, yango soki entretien eza nango biloko wana ekozala te. Ah. Toujours pierre na bino toujours propre. Ya solo. Omona propre toujours à chaque fois propre. Neti baoyo omona eza na bapogo eza bato nde basalaka Entretien. nécessaire kosolola Soki batie wana na katikati, otya mpe bongo. Pot de fleur nde batie. Te, wana batie po kifiniko eza te. Fo ezala na couvercle. Kifini wani? Couvercle moko po eprotege mai na se. Mai wana ya salite wana ya, ba, ya fumier ezotanga likolo ya carreau Eh. ekobebisa carreau. Ah. Fallait couvercle ezala soki etoni na couvercle mpo na se ya po totobola madusu. Bon omoni nde eza awa. Eh. Eh, mai wana sikoyo ekoya soit tosopi yango ezo refroidir mpe po Ah, bajour oyo carence ya mai eza mai eza mai okozwa wana orenforce lisusu. epesa toujours fleur mai. Ah, ok. Wana sikoyo bafuta vraiment bon. Tumba, tumba. Kobalia mwa trop. Entretien. Wana na ndeni na mwa na Ah, ok. Ok. Ah, na comprends. Donc neti ba fleur boye oza otama. Ok. Papa, alobi neti soki azomi bongo kobongisa kopangusa 20 dollars. Na sosmat. Pere aye kokufa place na ye bati mwana mwana mpe awumeli Na poison. sikoyo eza bapoisonne pere aye kokufa Na mosala na kaka. Directeur na sosmat papa wana. kotya mwana baye kotya mwana na place ya papa inani ekoka te Ozomaka. nde basala bango. Mawa te mokili mawa te. Mwana 85. Biso awa po tobonga ya pasi. Oh, bolinga bolinga boma tofani no. Asali Bolinga boma. Mbongo te soki mbongo soki tokoluka soki Oya yo osala na oni mbongo. Oyo moninga po yo ozwa mbongo. esali yo pasi. Oyo moninga po yo ozwa mbongo motema mabe. Yo position yo. Oyo moninga po ozwa mbongo. Po oyo ozwa place na ye. Oyo moninga po ozwa mbongo. Bongo après mbongo ngo osala. Hein? Oh, eza na esengo mbongo ngo te. Ye lokola eza lokola bomi moninga mpo na ndako na ye. Après mpo lali na ndako. Oh, Philips. 85, 85. So, oyo sikoyo nani avandaka? Ah, sikuna avanda. Ya ndako te. Balala na bango place awa. Vie yo ozobanga. Ola na cimetière. Leko ya te. Solo. Obanga no te. Eloko eza te. Yo obanga te. Oh, yo nde obangisa. Soki obanga seke yo seke yo nde obangisa. Calme. Eh, oloti mpe pongi. Oloti mpe ndoto. Toza ndeko moko namonaki na Paris wana Kapangala. Yes, yes asala euh, pomme funèbre na ye akunda bato. Sikoyo vie moko vie moko vie na biso moko ya muyanzi vie ah, nani komoni nani ko vie na biso moko muyanzi bo nani akufaki wana na Paris. Oyebi ke cercueil batiaki ye zolo efina zolo kua batiaki cercueil moko en vitre hein? Hein? Sikoyo efina zolo sikoyo Kapangala azwi motu na ye asimbi azo kolongola ba bajanga bamusu oyo ya mike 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 batiaka na mpona olokwa oreiller oreiller aolongola yango alongola yango azongisi motu na ye atie esimbi. Oyebi ke toke sikoyo na bureau ya me, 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 eh, bureau ya bango benga préfecture mpo azwa mikanda mpo corps fo ezala etindama awa awa na kina baya bakunda ngo awa. Oyebi ke awa tunanga moto nanga oyebi mpe nakosomba lipa te nayoka mpenza nzala na tipo autosimba kaka corps sikoyo kaka sikoyo autosimba ayoka somo te alosanga lipa. Kapangala c'est un courageux ce type. Carl Lewis. Carl Lewis, oyo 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 abandaki mama. Ok. Biso Carl Lewis azalaki américain, azalaki mamba. Lelo bi Carl Lewis na bi oh. Un peu bleu. T'es Moringa, mère, mère occupée. On a problème. Occupé, mère occupée. Mais côté là, moi Moringa les langues fort. Débat va somme la kango, là nyonso. Débat va débat. Pas moi. Après ça qui mon nyonso. Nde ali nde azala na commission, aweli Moringa. Après ça que jambo. Ye soki aye kaka mokolo aye abandi osenga Moringa. Po te eza omoni graine nango wana soki ole 8 obima te toilette na toilette zaka na omekiso eza somo vie Moringa. Ah na Moringa nazalaki omoni biloko neti 1 litre oyo 1 litre et demi oyo ya nini ya batangawisi. Tangawisi kala. Ok, omonaki 1 litre et demi ya tangawisi. Ok, aleka libumu nde moko. Ok te, mais moringa eza très bien. En tout cas nga mpena kuna koconseille yango outilisaka yango la miso ata une fois na semaine, une fois na semaine, surtout soki oyebiki na kobima mpena te, obi te oya kobima ozongi olia ata mwa wi mbuma na yo une fois na semaine, c'est bon. Na olakisa yango 8 kaka, so oleka 6 ou bien 8, mais 8 8 nde nga alinga 8 graine wana vie. Soki olia yango tika tika omona mpenza nge non. Namindukili ngambo parce que eza ya bien mpo ozo purge yo. Oui, mais bon, ebikisa maladie ebele hein. Na ebandeli olia noko ata 5 te, mais kaka 8 esano yango grave te. Mokolo ozonga lokola ndako mwa avant, ozonga lokola ba 19 heures, oyebi ke bon, je vais me faire punir jusqu'à 1 heure du matin, olala nanga, c'est bon. Ka mabepe na bino nde wese eza libanda, biso lokola wese ezalaka na kati, tomona yango grave te. Nabia, petit na jula ko mori na, il faut qu'il te. Non, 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 c'est un café. Opesi quoi? Ye tamuso ya mpiaka. Tuna ye nanu amoni yango olali mwana ngo. Biso yango oyo mama mwana te oyo. Te, oyo oyo abukelaki moringa. Aza mwana te, epalanga aza mwana kasi. Te, ye te. Yaki ye te, yaki bayilo, balobi bayilo. Bayilo baluka yo ti ye wana. Eza yaki ye. Bayilo kanto. Roi musicien na biso. Bayilo kanto, yo yo okantar kanto ya koyemba, chante. Te, loba, loba, opesa prix na te, pesa na prix na ya solola na bien, solola bien. Ofilme nde te, ezali. Bayilo, solola bien, sololaka te, sololaka te, oyembaka. Makala comme ya te ya toni yango ebele ebele wana. Ya deba bapesa ye 4000 wana, napesi omela. Mama, mama, nakona nanga pesa ekoma 5. Te, epesa ye 4000, ye ye oyela biso mosusu te. Te, ekomaka 5 ya bakisele moko, bakisele mini moko, ekomaka 5. Nalingi ye trop, bayilo, bayilo na ngai, bayilo, naleli yo fort. Bosoma espace na alonela bino yango etaki agronome, nalonela bino. Tosomaka parcelle moko quelque part. Oui. Bino baparcelle comment? Baparcelle ezali na bakanani na biso, nanga bakanani na biso oyo ata bowa 4000 mpe kasa bino. Na prince? Kaka na prince. Kaka place. Yo no olobi yana so na ye trouve. Soko trouve, napesi identité nanga mobimba oyo. Vrai bord. Vrai bord eya te ke pa nini. Prince. Mokolo wana tosombaka 500, yo otekango 15. Obi otogangela na Maroc. Papa, papa, tala. Abi. Moringa. So kuni ekobota. Ebota, ebota. 082 052 84 84 00. Okomika Mobutu ne agro Mobutu oyo wana. Agronome. Bien formé. Bien formé. Nana mpe na deuxième graduat na niveau ya Congo. Nasali humanité na wana kote so niveau supérieur naza na deuxième graduat. Kaka ya monene. Donc wana eza ba Yo moto oloba la na yo ntina 4000 azwi te yo moko olobi na ngai na prince avenue natindi mbongo mpa na ye soki asombi te na prince lupango nabi na ngai nazwa lupango lupango 4 donc ngai nakotinda mbongo. Eso mama eso. 4000, c'est beaucoup d'argent. Nalingi te, nalingi te neyina yango fina po soki via ye na la ebongo bore monangi te soki nango la rekoliama. Ekoliama te. Ndima ndeke yo nde okosala mpe geste yango ya solo na prince banobetaka te bango. Eza na même ata sikoyo. Otielenge bamoringa. Yo moko esika ke ndonanga moringa. Mama, combien? 10 na 500. Po nyonso kaka combien? Chéri, alors chéri, nyonso kaka? Awa otanga nano. 10 000 francs. 10 000 ekebele. Natanga. Akomi na komere. Bakomboli, bakomi na ntongo. Azwi na ya minene na ya mike. Mama ayebi kosala. Wana kome. Kasi babongo babizongisa ngo kaka nyonso siko bacalcule. Abi nyonso kaka 10 000 ozipesi kaka. Nyonso 10 000 te, papa. Nyonso combien? Nyonso te, ezalaki ya 15 000, comme mazwi ya 5 000, tikali ya 10. Ah, konte na totala. Mosuku tango. Kala kuna ya minene. Kasi ye siko azozwa ya minene. Oyo ayo misusu ndenge bakufi na mama. Bakufi te, papa. Aza bongo. Kaka nde ya mwa minene. Ifai nde siko ezala nini oyo? Tanga chasa mokesi motya na chasa monene te. Te, eyando toboka nango kaka ya ndomba ta tyaka mbamba. Te, atiana. Siko nga nazotuna ti vendredi ekokoma. So basali. So basali ndeni? Zuwa lambi. Balongola ngo saleté, batiango na nini? Ya bokeba. Ekunda moto. Olue transport, donc oye na bino, ezongisi bino. Otana mikie boye po anini? Bela mikie boye po anini? So ola kozwa soko. Totika na biso. Oyo ye baza na mpe ya mine, tokozwa na biso. Nyonso dola mpe ya mwana rebele. Ma chérie, otia ya minene te. Kasi ouverture kodécevoir. Te, na décevoir yo nde, yo nde décevoir biso, parce que mingi mingi bazwa banuméro, babenga. Donc na ye facile. Donc one moringa na Mobutu mutu moko. Bona moringa nde yo nde oza sincère, yo na monoko ya sincérité. Bonga sika na sincère te. Te, ye si na kopera na ye, esi na kopera na ye. Ntongo. 2005 so anabunga. Lelo toye kokutana lisusu. liboso bakwela bino mpo na babiloko ekoya na mbango okima te na babotoli oyo babotoli omoni eza mayele te bachauffeur bayaka tia moto aza na ete na ye. Nakolameka te nakotela nakota na je moko na lalo moko na wana Ntango ekota na domaine ayebi domaine wasa parce que toujours neti élevage ya port soso élevage ya port po batekaka wana kwanga ye nani nani bakopo nani nga na pale moko prince nakosala ta salle de fête salle de fête yo mwa lieu moko bien olinga ah ça salle de fête wana yo sosi naloba bon tokozala bien. Alors sikoyo na minute yo sikotonga la eza nango okabe Mwana chasse te C'est bien sûr, c'est vrai. La mort. Nani kokolo basala atekesel bato ifo namona kaka atekesel ezala mingi oke bafleur. Bon, laissez aller normalement, mettez ta Brazzaville, toi, quand tu es mort, mécanisme awa na nécropole biso ya biloko ezalaki omona batya bakisi bakuta na kati ya valise epaso bakima ya bakutu ekoma e nécropole machine Atoko mokolo akufa na koya kaka lipango na ngai elaya kuna nasomba ezalaka mokolo koya. Soki nasombi yango Omona ndako te, ndako no mbala moko makele koma otimbola yango kotokomona bilanga. Ya bisike. Ah d'accord. Ah mama. Mama, ebutu. Ebutu. Boy. Nasombeli yo mingi. Sange otie matabisi. Matabisi otie te chéri. Chéri otie matabisi te. Otie otie 4 kaka. Faut ata 8. Ah chéri. Chéri. Chéri yo beauté eleki bakisa. Beauté eleki chéri. Bakisa. Bolonga bino pembeni ata bamituka ezoya bokima. Parce que chance eza te. Bosala ata tya ndeko tya ndambo na bosala. Baza bango leki na Oh, baleki na kulutu. Oh. Ekiri, ekiri ensemble. Baleki na kulutu ya solo. Oh. Donc, donc, bobunda te. Non, seke bobunda na bino te. Mboka ekoti ya famille. Eza bien. Bakoki kosalela bino kaka. Biuzwa yango otimula yango otimula yango bongo ebele boye wana oyo umeli na kotimula Papa ekoki ekoki ya 20 000. C'est bon, c'est bon. Ebele boye makasi. Naza 20 000 te. 20 000. Au plus bango 10 $ obakisi 4 000, obakisi 3 500. Hein? Bango 10 $ tobakisi 4 000 elongo bongo. Ezali yango ya kuna na pombe. Aluka makala compte. Makala compte eza te. 4 000 te. Ça perd, ça perd. Ça perd. 16 040. 16 400. Baliaka bino ko. Kasi liboso oza nango bafond, pesi ye kaka. Nga na franc te. Eza eloko topesaka 4 000. Ngondizwila mbongo wana, pardon, iba papa. Ekoka te. Ye wana napesa wana, azwa mbongo. Ebele non, ebele. Ye wana kuna fere alati veste oyo. 20 mpoza bina na liboke. Papa, pesa 1000, napesa ye. C'est 1000 francs. 1000 francs. Ya 1000 francs. Ma chérie, ma chérie, yo ozwi chasse fra yo nofuta biso, tofuta lisusu ndeni? Oh, bolongwa. Kende pa na futa. Yo futa chasse te mama. Yo te bilono. Osepela to tya mwemba mo 20 000. Ezokɔta na vuya. Moto boto boza chasse banini? Ka lelo a. Mobutu. Mobutu. Nabengo kaka lelo. Nabengo kaka lelo. Olobi na kopa bien mama. Tina oyo tika ye, otiki ye. Te o biso, biso na biso. Biso na biso mama, biso na biso. Papa, osombi nzete yango te? Nzete wana moringa somako, chéri. Ateka na combien? Ya combien? Kufa te. Faut boyeba nde sikoyo koconserve yango, le problème c'est yango wana. Baleso ezalaki na eloko mwa mesa. Te. Ngai napesa mwana nsuka bagrene lilonela bino. Nati bana boni boli boli. Ata na ndako tokolona. Te, naona maboko. Naona maboko. Oh, Philips. Zamba original.